Isobainda takomani telengano. Isobainda takomani telengano. Mawabaindo ni telengano, baindo ni telengano. Mawabaindo ni telengano, baindo ni telengano. Bavutuka bato topona religion africaine pona etumba lobiko lo poso moindo vraiment tosengi bino matondo mingi na koyanela mbela na biso na ko célébrer mbotama ya Fumu Kimbangu vraiment totombe bino susu boyei malamu na ebi ete moi mikolo penza pesameli oyo tozosala susu ba rencontre te omitunaki Tata Ngunza ndenge nazoyokana te ezalaki vraiment mpona koprepare oyo bomozomona lelo ombotama ya Fumu Kimbangu yango nde ezali elembo monene mpona lobiko na biso ndenge na mboka bapaya bameseni komfete ya bango Noël normalement na kotala mpenza ya biso Noël nde bongo ezali le 9 mars mpona biso baindo nde bongo ezali oyo bobengaka Noël mpona biso ezali mpenza mokolo monene mpona bavutuka soki tozobenga bavutuka baoyo bandimi koyamba Fumu Kimbangu lokola mobikisi na bango nde bongo totembeli bino susu boyei malamu mpe bozala mpenza na esengo ya kozala kati na biso nde bongo tozokende koyamba oyo ameseni kolesa biso bilei tabandi bilei ya lelo ekozala bilei lokola ya mokolo nyonso te po tozokende mpenza na babouleversement mingi na bandi banda tobandi 2000 ans makambo ike ezosalama mais oyo ya biso eza moins spécial parce que année passée tokokisa déjà 100 ans depuis Fumu Kimbangu abandaki mosala na bango alobaki déjà na 100 ans toyebisaki bino ke mbongo wana ya makambo ebele koya na bandi batu ndenge boza na mituna ebele oyo bokotuna epa ya Tata Ngunza ye mutu aza na mabilité to bango nde bazomona oyo biso tomonaka te po biso tozali na miso mibale kasi miso na biso ezali ya bango te oyo bango bamonaka biso tomonaka yango te nde bongo tokozala mpenza kirie ya koyeba nini oyo batata Ngunza baza komona na mikolo ezokoya mpe nini bakoyebisa biso oyo tosengeli kosala mpona komilengela mpo mokili mpenza ezokende na mbongo wana nde bongo lelo Tata Ngunza akolimbolela biso nanu mbotama ya Fumu Kimbangu importance nini eza nango na biso baindo mpe mbongo wana ya mokili tozokende wapi ndenge nini biso baindo tosengeli komilengela na mikolo eza koya nde bongo tozokende na koyamba ya biso moko mesano Tata Ngunza matondo mingi matondo bandeko bayanoli na libengisi ya lelo na libaku ya mbotama ya Fumu Kimbangu mvuluzi ya bandombe misuni nzili ya bandombe longembo petombwa ya bandombe matondo na bandeko bakolanda isika balobela biso na bisika litando eketo etando enene bango mpe bongo totombeli bango banso molandi bolamu mpe bososoli ya tata epesamela baindo banso matondo mingi mpe matondo na bino matata kai na mutomba bwa nyembo mwana ya bwa nyembo mpe bongo mbuta luzito na bisalelo matondo mingi lelo bongo tobengisaki bandeko mpona ko solola eza masolo na kati ya libota ya baindo kotalisa bango tina koya ya Fumu Kimbangu mbongwana ya mokili le 9 mars 1889 nde bongo mokolo oyo Fumu Kimbangu ayaki na mokili ya Musuni. Fumu Kimbangu aza sikoyo nani azalaka nani ojiste Fumu Kimbangu yambo tokota na mozindo na biso soso la Fumu Kimbangu aza nani. Fumu Kimbangu yambo tomona ye na libota ya tata
Yela na ningwa mwezi bongo Yeye pour la tête au sabon. Le sabonné quoi, no mono sabonné quoi ma. Eno gogo le sabonné quoi no go malutadi de. ka apesaki ba lobiko asepesaki batu kaka na kombo babelaki ya pamba. Donc Fumuki Mbangu tata mokeli akelaki ba milimo oyo bimi kati na ye ya yambo de baza ba gardien de la race. Donc ya biso mobateli molimo mobateli ya loposo ye wana bakoko bapiaki ye baqualification bakombo nyonso tata bampungu tulendo a Congo Mungu Baba Nzakomba Mvidi Mukulu. Donc azwaki bakombo na bankota nyonso bakoko balobaki ne teni bafandaki imana pe bongo na bongo nde ye wana lolenge bayindo balongo na nzela kokambami na ye siko eza devoir ya Nzambe pedi gardien de la race molimo mobati ya loposo wana ye ayaka kobotama na bana na bato po azongisa libota na ye race na ye na nzela nde api Fumuki Mbangu oyo nzoto wana nde eye tobenyango Kimbangu mfumu Kimbangu ya molimo wana nde tata bampungu tulendo donc Nzambe ya bayindo nde Fumuki Mbangu. Donc aye kobotama na libota neteni ya nkamba wapi oyo eponamaki ekomi bongo mabele santu lolenge kani po tata kuyela na nengo alwezi bazaki basalisi ya bato bakola batradi praticien toloba parce que biso tozalaki na capacité ya koluka mino bidoza pharmacie oza nyonso yo moko osala bamino pe bongo kopesa lobiko banaye kobikisa bato na eteni ya mosuni pe ya molimo kasi nengo alwezi mpe azalaki bongo kozakama soki maladi mofofo baluka provenance source ya bokono yo oza nango mpe apesa bongo lobiko. Donc médecine ya bokoko ezalaki monétisé te ezalaki penze ya misolo te ozwi lobiko yayebisi okanisa lobiko yo ozwi opesa osala mwa elembo nde bongo na ezaleli wana bandimisamaki ete baza attaché na coutume na tradition pamba te basalaki mosala oyo kobikisa bongo bana bandombe bayindo nde esali ete baponi makila wana mobikisa ponya mpo abima na mwa pourcentage élevé ya pureté po makila lipona maki. Donc Fumuki Mbangu molimo mokambi ya bayindo banso ye wana ayi kozwa nzoto oyo tobengi Fumuki Mbangu mais yango ye mpe aye na mosuni kombo deja Kimbangu Fumuki Mbangu esalaki nango bikamu te ya lisekwi na bayindo libongo Fumuki Mbangu le 9 mars wana bamoni na mboka nkamba nengwa kuyela bongo na Nkumba bamoni baaigle bambemba donc mokonzi bandeki bayaki nef libwa bayi bongo kosillone mboka nkamba na baza tedi na sepe na bazokita bazokotourne kaka bazalaki na bwana balobi toyamba mokonzi moko amene na koya bango bazokozela bayamba mokonzi physique oya koya na ba garde du corps na troupe na batu nzoka aye na nzota bomwana ya kobanda musala ya rédemption ya kozongisa ya kosomba susu bayindo Fumuki Mbangu dia ntongonwa tata Mbangu difika ya swekama nde aye kobotama vedi ba ndeke ya bokonzi baye kotika Fumuki Mbangu kasi boyinga kaka na batu atako kombo ya Fumuki Mbangu saki bikamu kasi lera ye e bakoki te ko détecter ke kombo tonoko benga yango sikoyo eye physiquement ileka ya ye kombo ani kati kosala bikama parce que ye mo mkolo kombo siko aye na histoire ya humanité nanu esalama te kombo esala bikamwa yambo mkolo kombo yambo msunyu wana mkolo kombo aya kobotama kaka na libota ya bayindo nde Fumuki Mbangu tango aye akuti déjà libungi makasi boyinga makasi. Alors il a fallu qu'il abandonne bandit mais pour attirer attention ya bayindo sengeli bongo amimoni sama na bikamwa ende nyonso oyo boyoka ya Fumuki Mbangu asala e mutu moko ta koma na degré ya bokasi ya molimo bokasi ya miracle ya Fumuki Mbangu lolenge asala e asala ya mingi koleka pamba te na bayindo miracle ezalaka te parce que eza vie normale na biso bana ko vivre bongo
nde to bungisi bonzambe nde ekomeli biso miracle nyonso oyo batanga na ba livre ya bapaya na ba bible partout ba livre sacré nyonso ya bapaya batanga zaki vie normale ya baindo kotambola na mai bakoko basalango eza normal ko paraître ko monana eza normal multiplication ya balipa na ba poisson na baindo eza vie normale ko monisa ba donc vie nyonso oyo eleka na ba biblia eleka na ba livre sacré nyonso na baindo oyo libongisi yambo bongo colonisateur aya c'est bongo vie normale na biso nde lokola siko to bungisi to kotaki na libebi nde c'est bongo mkolo baindo ye moko aya mama ya baindo aya bongo kozwa responsabilité na ye ya kozongisa libota na ye peuple na ye race na ye na boyambi na ye na nzela na ye na bolingi ye de moni œuvre wana lokola tonga ya christianisme tonga ya islam elekaki makasi na baindo et peut jusqu'à preuve du contraire baza ko entretenir yango na ba façon tout sur plan politique scientifique spirituel baza ko entretenir yango baindo baza kaka na boinga na kolala pongi de moni fumuki mbangu bilaka nete bangunza bakoya su bongo kongengisa koya su kotalo ngengo na mokili pamba te to lengela bilaka siko akoya lisusu lokola bebe lisusu te mais fumuki mbangu akoya siko lokola te makoya kwa tulendo donc akoya na mokonzi na nguya roi divin pour azwa trône pour permettre ko fandisa siko bokonzi pe balobi ngonga wana koya kozala très maîtrière et kozala pasi parce que toujours continuer message il y a douceur il y a lokola ko bondela baindo ko sala nyonso ko luye basali ko dépenser pour na baindo basosula ko koma ko sala religion africaine sala nyonso mais na ngonga na ngwe ko suka oyo wapi kwa tulenda koya na bokasi ya nguya akobana na trône parce que ko kitya siko ba injonction veli ba mibeko oyo koza oyo kite ozu etumbu pe etumbu za makasi donc toza ko exalter bande ko baindo ete ba saisir opportunité na moment oyo sengeli po ba luka mapamboli ya bana tina 16 génération fumuki mbangu alaki baindo kasi baindo bazotala mokili lolenge l'Occident lolenge bongo ba orientaux ba occidentaux ba lingeli bango ba monela mokili nzoka chaque race ala ndenge na ye amonela ka bongo mokili kola na bongo bilaka oyo elaka melie donc ba toto za bilaka fumuki mbangu alobaki alobi mukolo monda komiyeba akosala bengunduka oyo ke kamusa mokili mobimba njoka poto ko manesika kosala bengunduka foto miyeba siko mona zana ignorant azani komiyeba te oye azali njoka na Égypte antique fumuki mbangu donc mozipoli mai mabomba mande akena ko talisa ba secret ya invention na ba koko ba biso nekeke ya misato kuna na ngipito. Est-il lelo ba égyptologue ya tout bord, ba scientifique ya tout bord. Bazo kokate ko ndima même et Égypte antique zaki bongo ba noir. Fumuki mbanga ke ozwa tiche Kata Diop alakisi mabomba mi a démontré que si exclusivement ba zaki ba noir batu ba renaki na Égypte antique. Et tous les scientifiques, tous les philosophes, ba ebanso ba leka, ba historiens et bazoloba bazoyeba te ndenge nini batongaki ba pyramide n'époque wana po ba agent ba bisalo ezalaki nanu te bakanisi bongo nzoka ndenge mokili ezomata ekoyena kosuka bakita na descente donc rien ni moko te mate kita nyonso emataka suka na bongo ekita ndenge lelo l'Occident amati akomi na suka ifo bongo akita et Égypte antique bongo ekitaki na décadence ya mariage racial lebo konje kotisi makila libebi nde bongo décadence na biso bongo ekosalama nde bisalelo wana e okomona ngo ndenge nini na tokomaki na niveau oyo nyonso lelo ezali monde mutasala kyango nyonso ya moni moine na libebi na mabele na ya filika aza lokola mbumba tie na fulu soki ba longoleka na fulu batie quelque part omona ye aboti mbuma malonga koleka kasi na Afrique badon eza ko kangama eza ko polela kuna donc na beteni nyonso omona monde bonga za premier même na sport na bale moindo ka premier et na masana bokasi moindo premier na baloyembo moindo premier na scientifique okela parce que basaki pillage de valeurs en Afrique nde ba esclave ba génie créateur na ba ke kotonga mikila bapaya donc na tout laboratoire tout cerveau noir za
baza ko exploiter ye donc la bongo lilala citron bazo kamula et une fois bazu o ba nango posa batiki ye ya moni batie système ya books veut dire baza ko zo ba génie créateur bat o ba distinguer na ba université ba kenda libanda pour ne plus revenir au pays na continent ndi Afrique bongo eza ko noiser eza ko tepa kaka boy évolution scientifique exacte et politique magutu baza ya kokufa baza ba malanda ngombe tout ce que l'Occident décide et politique politicien baza kaka ko suivre yango de passe bende yango na pambate spiritualité ba indo ba olinga te kozonga nango e bakabwani na bobango moni e moindo sengi bongo azonga kozala nzambe pambate moindo akala ki bongo nzambe il connaissait tout était en lui donc l'homme noir naît intelligent mais l'homme blanc devient intelligent différence c'est ça wana et c'est bon moindo siko ayeba kozonga nzambe po nzamba za créateur Dieu créateur bongo les tokosonga banzambe ni tokokota na profondément ya secret et invention koleka makasi koleka donc yango baindo lokola ba pesi confiance na Occident pambate to bakeloko oyo mutu oyo azui ngonga na yo azui bomoi na yo mutu oyo azui enseignement mateya atangisi yo ndi ayebi futur na yo pe yo kosuka ndeye azana orientation ya vie na yo lokola kaka éducation ils ont continué na catholique ils ont continué na UNESCO ils ont continué na Occident éducation wana classe wana yango za moko ya libaku ya kukweya ya baindo mkona mkolo donc comme na ngonga oyo Fumu Kimbangu ngonga nekoki centenaire na ye bouleversement koya Fumu Kimbangu mbongwana ya mokili ingeta mokili zwi mbongwana pamba te lelo mokili eza koningana yeningana et zamba ebanda kozika mbala mote bana quelque part déjà alimete na support nango eza Russie na Ukraine déjà zamba ezopela alors bana baine ba dirigeant africain kati na kubungisa makanisi pasi pe mawana biso za na eteni wana yango tozolo baboye oyo le bibongo Fumu Kimbangu bainde bami milengela ndeke bapesi mapapu pamba te bomoi na ye eza bongo likolo ndeke mota tongaka ndaku na se atiaka ngo likolo pazwi mapapu kasi koluka bomoi na ye aluka ngo bongo na se mabele na se aluka bongo na se bilei akododa amati likolo baini toza bongo comparablement na bandeke oyo toye koluka na mikila bapaya na mukili na biso te mingi diaspora mokili na biso bongo eza bongo likolo na Zulu likolo ya bote mais likolo veut dire Afrique eza likolo wapi mai na ye na lwala bandezo kita donc biso bongo toye koluka soit disant bien-être yango pete to kuti parce que kuti facilité pete mais to mengana ko bilango bongo donc soki ndeke akufeli kolia mingi na mokili yebake pasi ne pe liwani yangwana ataka zododa bangu bataka zododa nyonso loso nyonso azododa mais ana prudence pamba te ana elika mingi lera za likolo na inzo na ye mais ntango azana mokili oyo ya yete azolia na prudence bana baindo déjà nyonso oyo ezoleka Fumu Kimbangu alakaka yango na mbata sanda ete bana na bino bakobima bakokende bongo na mikila bapaya na elike en espoir ete bazwa bien-être bomoi malonga kuna kasi mingi bakomona susu baboti na bango te bakozala bapoids bakozala ba victime bakokufa mingi tozolinga te baike ya baindo bazala bandakisa ya professeur Fumu Kimbangu te bakufa mingi sengi bongo mingi nde to mibikisa pamba te na kati ya diaspora na kati ya bana baindo Fumu Kimbangu atia makabo oyo wapi Congo Afrika na posa nango pamba te bongo tozana makabo il faut ekitana pona tombo ya Afrika pe ya Congo ya lobi mais bana baindo vedi bakati kutu mapapu na bango bakomi bangembo donc bakomi na doute na bango ngembo azwi libanga azwi pasi
azolela et bampuku babi mutu azolela bamoni ye na minu babite minu o aza ndeko na biso ilongi pe ya biso le bayeba mema ye batala be mapapu babite biso bampuku tozaka na mapapu te yeza mapapu batike na pasi na ye a continuer kolela na pasi na ye ngembo baye bandeke babite aza kola biso aza mapapu to mema ye le azolela bate babi o ana minu babite biso tozaka na minu te e batiki ye exactement ngembo akufaki bongo po azoyebana te aza nyama to aza ndeke moindo na loposo aza moindo kasi kati na ye aza christianisé ezeyebana te mikolo mikoya milimo nini ekoya pene po ebikisa ye zala 100% pamba te okozwa lobiko na oyo ya yo même obwakami na mai ekotonda lobi tata milimo ya mai ezali ekoya pamba te oza ya bango kobikiso na mai même moto ezali milimo ya moto ekobatela yo mais lelo baindo bazali bangembo posa moindo kasi kati na bango eza kokesana islam christianisme bouddhisme pe bongo na bongo na bongo lelo tolobela koya mfumuki mbangu mbongwana centenaire tozongi susu na chiffre 1 ba grand événement nyonso bongo eza kokende to na bouleversement ya histoire Ukraine na Russie déclenchement déjà tobaki troisième conflit est inévitable na seule raison destruction ya matériel y'occident destruction ya matériel y'occident oyo l'homme noir abetaka maboko et distraire ye et moto mwendo alingi akomisa poto ndeti ndaku ne mboka na ye ndeke na ndeka tonga kazala ne ye moko pe ndeka zaka nazala ka moko mais ana kapasa tonga bazala ebele alala kana zala o moko ye moko atongi alala kana zala ya ndeko mususu te elobi mingi donc le to kende na troisième conflit eko dégénérer ekolata ba nation mingi et baindo o bake kotanga na Ukraine mingi basisi pe misala bazwaki pe bongo ba misala bazwi pe bo babali basoma pe bongo banda kukuna mais lelo tala ba na Ukraine et bazoboya kutu babima parce que ba pays d'accueil ezwi bango ba Allemagne ba Pologne mais l'homme no balobi bango fo ba nation bango ya kozwa bango donc bazo créer différence parce que oza race mona bango te c'est logique pe omoni mais yonde muto za ngembo po ozo pesa confiance na baye oyo oza kokesana na bango et bongo biso ba te fandi na Ukraine te ba pe o ba fandaka kala na Afrique mais na Libye ba misomlaki bandako basaki nyonso bakanti ba komi lokola barabe mais lek pe eyindaki batikaki pe nyonso nde bana baindo neleko otozali yango bongo mbula ebeta e anosaka to milengela tozongisa mutoki na biso bongo na Afrique to milengela pamba te e pa tozokende danger za makasi destruction ya monde occidental c'est la fin du monde oui c'est la fin mais c'est la fin ya monde occidental pamba te ba bombi atongi to baki malamu na émission landi na chaîne ya Tatangunja TV akosala autodestruction na ye volonté ya tata mokeli po moindo na renaissance à la côte asiatique déjà na émergence et Afrique azonguluma sazo atambola nde bana bilaka na kozonga na masse na Afrique nde eko changer données pamba te ba dirigeant africain conscience ekolamuka bazala obligé na moment wana ba se conformer na bofumuki mbangu na tradition africaine omoni nde biso baye la race noire oya bima libanda oza piyotazo ka bongo lingale pa isangwe bandele pa inzamba baindo yaki kobotama susu ya mbona musuni bofumuki mbangu aya koya neza na mota kote po yende mukolo Afrique yende mukolo baindo fumuki mbangu wana donc tata mokeli likolo nde banzambe ya barace bazali donc chaque race ana être suprême na ye et c'est bongo bozui livre ya Exode 3 6 à 7 romona nzambe ya Israël ya Bébré ayeko yabi j'ai vu les souffrances de mon peuple qui est en Égypte poto pesa bongo bososoli to piango na bopete donc nzambe na yeko yabi na zoyoki pasi ya kolela bana na kati Égypte donc ba égyptien biso tozaki bana ya Yahweh te
pe Moïse aponami parce que bomaki égyptien atiki hébreu na acte ya bravoure na acte wana louable nde nzambe na bango alobiki na o aza capable ya battre la race na ye pamba te nzambe wana aza dieu jaloux dieu de la race et Exode 20 à 5 komona ngo ye moko alobiki na je suis le dieu jaloux donc jalousie wana eza bongo na banzambe chaque race moni ana nzambe o aza zuwa na race na ye kaka yango moni technologie chambre invention l'homme noir ba kotisi ete ba kotisa kapete donc mwana mbanda kotaka na chambre ya mama mususu te wana eza clair matondo mfumuki mbangu ye wana longengo na biso baindo moment o nda sengi na baindo to prévenir pour ceux qui lelo oyo changement lenteur zo salama na Ukraine na Russie eza po ba pesa opportunité na baindo to milenge to préparer go back in Africa. To préparer kozon na biso bongo na Afrique na biso. Na kati mboka na biso. Et so to continue na distraction, les ekoya na accélération ya bitumba oyo to kozwa susungonga penza mingi te ya komilengela. Donc na bandi baindo baza matoya koyoka fumuki mbangu azoboya a perdre ba makabo oyo atie na bana baindo. Race noire nyonso na ba otobengaka ba noir américain ba jamaïcain ba haïtien ingeta baza bongo baindo fumuki mbanga na posa na bango na mabele ya Filika ngonga ekoki race moko ta bima zonga te et Israël abimaka na bandeko ne moko kaka lokola bongo fallait noyer wana ezala protéger Holocauste ba juif na nazi ba boma bango lokola bampese et permettant ba mususu bongo bazonga ba créer état d'Israël après deuxième guerre mondiale et peuple Congo parce que moindo nyonso bandi ko zana au Congo de bongo Afrika le bongo yebenga ma Congo donc Congo za mkokoli ya baindo moindo nyonso bongo za Congo christianisme makasi pe fani bongo na Afrique centrale bongo na Congo ngo donc etumba bangunza yango wana ya fumuki mbangu kolongola ignorance boyinga longengo ya boyebi ilata baindo baya bongo rôle o moindo bongo ala nango bongo ya ko jouer to kozonga te bongo France Fanon ndia lo bayi bongo forme ya revolver en Afrique to bongo na partie ya gâchette donc sanga fumuki mbangu ndelo kito ya mokili mobimba mais distraction ya Congo nde bongo Mali azokoma lokola bongo gâchette wana et bangunza ereze ba telemi boto zo batela gâchette wana lokito otopesa et la musabongo baindo. Troisième conflit, troisième guerre eza mutako kangango azate pambate pona kolongola moyindo sengeli bongo ba injustice ba nko ekosalama nzale koya inondation ekoya moto ekoya ekokweya e nyonso oyo tozoloba ekokokisama si ebani kokokisama tolengela kozonga na biso na mikili na mokili ya bakoko babiso pambate bongo koko ayebaki makambo toloba yango prévenir katika espace ya bana baindo baya bongo kofanda kokipe yango nde bongo ba dirigeant africain ba koma na période na moment moko c'est bongo basangisa Afrika pour permettre bandi na biso bazonga lokola ba africain pa ba kenda na ba royaume de l'empire mais le poso pembe a commission ba nation atie ba barrière pour empêcher baindo bazonga te ngonga bongo ekoki bana baindo tolamuka koya fumuki mbangu mbonga mbongo ya mokili mbotama fumuki mbangu mbonga ya mokili centenaire fumuki mbangu za bongo mbongo ya mokili ngonga ekoki ntango infweni bapesi biso ngonga nde bongo tianto lobi baza ko ralentir nanu moi moto rezo azamba nyonso to mileng na pamba te bazo tia lokola ko pekisa moto katisa ngambo mususu et soki tozo koba na distraction na ko pesa fumuki mbangu ki boindo mukongo tokoza banda kisa otokotela batu lobi wapi oyo bako servir na exemple ya ba sacrifier ba poids lolenge profita fumuki mbangu elobaki bongo fumuki mbangu abotamaki na tina moko kozongisa biso na nzela tataki ya likolo na se nde ye
mukolo biso ye mama na biso nde nzambe tata ye bongo mama stobi nzambe tata donc nzambe mama pe bongo tata mokeli nde bongo tata o aza bongo likolo ya banzambe père créateur donc n'a pas de nom donc ye aza le très haut likolo makasi koleka ye wana bongo aza na Deutéronome 32 7 à 8 sokozwi na version français courant omona ba komiongo pena malamu mingi koleka le très haut les azokela ba nation bana batu ba loposo ba race et atie bongo ba superviseur moni chaque race azana superviseur na ye nde bongo biso fumuki mbangu ye wana anzela na molimo mobateli na biso ndenga aina musuni po bongo kozomisa kobana bongo na Kongo po Kongo eza mkokoli ya baindo na bandi na mokuse to simba ete ngonga eza mabe makasi troisième conflit ekopusa na kaka ekokenda kaka basali ba bombe sophistiquée biologique chimique ekodétruire mokili ya Occident na matériel na ye na bandako o babetelaka tolo na ba prédio na ba gratte-ciel ezala détruit ba kwa mbalango lokola bambalaka tapi bazo mbalango et mokili Afrika salina no masasi te mundu kite azana bazambani na mabele na ye Afrika ezala mabele o ya malamu o tokobata matokokima to banda kozongisa nkita mutoki makoki na biso na Afrika to mitongelaka lelo to banda lelo pamba te lobi ekoya ekoza biso trop tard tozwa prudence maimaleka mazali bongo kozonga fumuki mbangu na bolingo ya baindo nde bongo azali kosenga na biso baindo tolongola confiance na christianisme na bouddhisme na islam tolongola confiance na loposo pembe na biya loposo pembe pamba te ezala te lokola mwasi ya Lot akozongla bongo bozwi akotikala bongo libanga ya mungwa ngonga ekoki baindo totala direction Afrique epai longengo epai moi en abondance ezali fumuki mbangu nde longengo oyo bakoko na biso ya wuta Egypte antique bebaki tata mokili bongo aza moi babelaki moi le vrai soleil moi nde bo moi ya baindo tokozonga Afrique po tozwa bo moi ya malonga na nouvelle ère na kotelama ya fumuki mbangu centenaire ngonga ekoki matondo bandeko balandi to banzi toadisi to modérateur akozanga te bongo koyamba bongo mituna na baya misika na baya bongo baza pene soki mituna ezali totiki esika ya mbongo tokanga bokutani ya lelo na bantu zongisi matondo na koya na bino lisusu koleka lolingi bo prêter attention kolanda biso nde na iteni ya yambo tosukisi awa na kombo ya fumuki mbangu matondo vraiment na bandeko na biso bozali awa matondo na fumuki mbangu matondo na tata ngunza na kopesa biso opportunité ya koyoka nini fumuki mbangu aza kosenga mpona biso na bandi matoi penze fungwami baye baza na miso na bandi bazomona baye baza na matoi ya solo ya koyoka na bandi boza koyoka nde bongo tokoleka penza na mituna me yambo tokolingana no tata ngunza bokoka koyanola moke oyo bandeko batila ekokomela biso nde bongo bazolobi bino boza kosenga na baindo bazonga na Afrika boni bino moko boza kaka awa pona nini bino bobandi nani kozonga te ko bango balanda bino ko soki bino bobandi kozonga te bango bakolanda bino soki bino moko bofandi awa bango bakozonga ndenge nini donc eza lokolo zokosa bango matondo mbotamoto ingeta tata ngunza pe libota ya mosuni pe ya molimo bavutuka to baindo toza na mikila bapailongo na bino diaspora na bandeko tuna malamu tobimi totouti na nisongi ya nzila donc toza bongo basongi ya nzila toyebongo kosongila nzila ya bana bandombe baindo oyo babunga bayebi susu nzela ya kozonga te bongo toye kozala molakisi nzela ya baindo e bazonga na boindo na spiritualité négro-africain bazonga na religion africain vutuka fumuki mbangu yango raison toza awa tozo umela kozala awa pamba te mukolo ndako mutakanga ndako
mutasuka tosenga na bapaya bino bapaya bobi madia libanda tokanga ndako mukolo kapita mtakanga kandako kanga bongo itelo kanga bongo édifice soki tokangi ndako eza bongo pasi ekozonga ya bavutuka na première vague bazo zizité kozonga toza tokanga porte ndeka ba valet ekotikala vomi risque ezala na général ezala bongo na ministre po gouvernement ekosorganiser nde bakoyi koyako kozwa ye ko sauver ye ke yo si pumbu otikala biwelewele otikala po kozanga nde basorganiser po baya kozwa yo na bandi topesi biano donc toza awa pour un temps po tolakisa bayindo nzela ya kozonga ya mosala tosala soki tozalaki te mbe mateya oyo mbe ekomeli yo te mbe question oyo mpe eza te donc toye kolanda bana bilaka na mikila bapaya oyo bongo baya babotami awa na oyo bazoya baya yambo na oyo bazoya nde toye bolanda bango koyebisa bango kifumuki mbangu bilaka na ilobi boye asengi na bayindo bongo tozonga po tobikisa bomoi na biso na makila na bamakabo oyo atikati na biso po epe existe kozala nde tomba ya Afilika yango wana na bantu pesi biano na mituna na bino matondo tozokoba moke lisusu na question mosusu balobi ete ba mingi kozonga ozala mwa kokoso po basili kozwa bandako ya nyongo awa basili kozwa mituka ya nyongo bazwi ba ordinateur ba telefone pe bongo na bongo kasi ekozala ndenge nini na bazali na nyongo mpona kozonga na Afrika motuna mboka matondo eza simple leo ozwaki nyongo futa nyongo pamba te mutu oyo azodefa aotika bongo esclave ya mutu azodefisa ye donc kozanga nyongo eza ebandeli bongo ya bomengo et bakoko babiso bayebaki bongo kozanga nyongo parce que nyongo eza spirituel acte tout posé physique eza bon impact spirituel soki lelo okufi na nyongo elandi yo ntina na mokili ya molimo donc ozokomaka esclave au carré donc institution ya banque eza bato basali banque na bango badefisio donc oza soumis na baloi na bango e okende kosala okende koservir yo molimo nonanu ekende kosalela bango disons donc nde po ezala bongo te tobunda kosisa banyongo oui mboka ndenge etongami poza na crédit score poza la crédible instaurer système moko satanique il faut bakoto nyongo na makasi et nde bongo eza système oyo eza kosala ba impérialiste ba multinationaux ba industrie na bango nanu esala sur plan physique pe yana influence na spirituel pour continuer ko dominer yo donc pour émerger dans le monde occident il faut avoir un don scientifique qui a culturel aux a différence peut tomber normal kaka boy déjà ba sala répartition ya ba vidant ba grand et lecteur veut dire ba couche moko boye ba privilégié mo bazala kaka bango bana na bango kaka donc yango zo permettre bango ba régner kaka lokola ba roi na mikila ba paya nde batili bino vi moko normal bo vivre bo liaka bo melaka mituka banyongo bandako parce que salarié moko ta comme riche comme millionnaire azate tout est calculé à base de salaire na yo okozela sous semaine oza toujours na ba problème kaka ndako eza kobonga te mutuka peza kobonga te mais ko investir nde kobonga yango wana parce que mbongo etikali génération à génération donc to futa banyongo pamba te lelo so igutu ba homme libre na Ukraine bazoka mpêcher bango kozonga parce que bakende obunda et kozala te mukolo wana teke po obima ele comme ngita et moto pena comme na katikati ezoko faire sentir ce que baninga bazika et comme teke avobima bakobeta combattre soki nyongo ezali il faut tikala ayambo to comme bongo to milenga bongo se débarrasser na banyongo to inviter banyongo et nde to bongo ndeka tonga ndako likola tonga na sete nde mokili likolo to tonga ndako ya muna mikili na biso bamboka na biso pour garantir libané moko te a grande majorité na bango basoma bandako na Afrique bafutelaka soka sombi ba ke pour un tate ka minorité mingi bongo basoma na bamboka na bango po ba yebi réalité ezali ba o basoma ba mapangu nete tolo babongo kaka na mboka ya Mohamed Kadhafi na Libye batikango ba po sobi ba mapangu na Ukraine
bazotika yango parce que bomo ya mutu eleki matériel toza bongo bana mayele toza bokisana la puso oza foi moko nanga na nuté mais yeba koza ndeko na posa la race noire injustice ekoya ko monter eza na monter ko faire sentir crise moko zoya c'est impossible to surmonter yango bako pona na bango na bango o tout tozomona ekozala réduit ekokangamela baindo c'est le moment yango to profiter les tata azoloba pona bana bayoka nkoi mobali yambo atelema pona chasse agangaka nyama amilengelaka soso mobali yambo bongo alamuka akokolaka donc fumuki mbangu tata mobali ngambe mobali nkoi mobali azokokola nzela banganga ngunza po libota ezwa précaution ya baindo matondo vraiment na kosukisa mutuna obande bakomi batinde biso balobi emoniselo nini ezali na bino bangunza to batindami ya fumuki mbangu na mai mazali koleka na Russie na Ukraine malobombo kadala ndeta si tolobela ngo mingi na émission na Tata Ngunza TV soki bakoti bakotala toloba déjà ezali à titre symbolique bana yawe bazobunda Poutine aza bongo mwana oyo Isaac abotaka ya liboso Esaü Ukraine bongo na nzela ya Volodymyr Zelensky président Ukraine aza bongo Jacob oba komani bo Israël pa aza pe juif donc ba repoussaki nzambe na bango yawe alobi j'ai aimé Jacob j'ai haï Esaü mais Esaü a bénéficié na mwa bénédiction ndam papa na ye Isaac a pesaki pas za makila na ye maman nde mutaki ko influencer mwana Jacob anga zwali pamboli ya mwana liboso ya to liboso a resisaki ko zwa bénédiction ya yaya tout o bakutani susu bako resite ko arracher lisusu Poutine droit na ye Poutine aza ko s'autoproclamer déjà vainqueur il faut azongisa Union soviétique URSS muto kwa mpesha yango azate po ana ba bombe oyo asali sophistiqué et ekozwa ba mboka nyonso eza capable soka betango aux États-Unis disons France kutu ke baluka kutu donc ndenge bazoko ko pousser même ko kanga ba avoir na ye imagine kutu bandeko na bango moko kutu bakangi ba avoir na bango bongo yo l'homme noir otie bozwi na yo na mboka bapaya tata naibite pêcheur nini apesha kazwaka sumbisa ke bombisa na ngando naibite chasseur nini asala ka chasse azuba nyama bazebela ke bombisa epa ya léopard donc bayo oyo en vrai dire il n'y aura jamais mundele malamu pona moyindo ndele malama moyindo ozalaka po a exploiter yo po dominer yo po la soumis il faut peso bolingo ya ko sexe ya mbebo ce qui est logique même système ya ngunda to boaka immigration système satanique vome système ya Chine ya Dubai tomi sale la biso moko tomilela poto kota ka nyongo spirituel le basunga ka biso ya boni bazaka na droit ko ya ko yiba Afrique pe bandige baza faible po ba revendiquer mate bazoko samba ko ba ete to sunga bana na bino kuna kufuta bango bandaku ko lesa bango to milimo ya Congo pe Afrika ezo ko za faibli po na biso ba ino za ko na biso il faut to boye to pesa ngo Congo. Mais pauvreté, il a dit baïndo, ba dirigeant africain, na christianisme, na islam, na bonzambo, ya ba pa ya bosoloka, ba kena ba franc-maçon, ba rose quoi, bonzambe ozo détruire Afrique pe baïndo. Ya bango ba kangami nango. Donc na banto to ke ni mulai na babiano. Poto sosola. Monga oyo bongo tozali ngonga za biso mabe. Fumuki mbangu andimi pasi ya boloko. Tuko misatu na boloko, 30 ans na boloko. Pas futa nyongo spirituel ya baindo de libération ba koko na boloko spirituel ya bapaya na lola wana yokaka lola wana za faire pour na biso de bon akiko libérer ba koko le bazongi na espace spirituel Afrique nde balati bana ba basenga ki ba indépendance et lelo soko okena boloko spirituel le ba ki oyoka kisango te ozala responsable ya moni eza ko tarder biso ba scientifique africain ba tongwama ba bota masusu pamba te milimo oyo ba génie créateur
bazwi na komba bapaya ba Jean ba Pierre ba communiste bapaya ba s'accaparer nango et ba ke ba religieux bapaya ba s'accaparer nango ba komi bango donc ba pasteur ba diacre évangéliste baza mabe makasi koleka bombe nucléaire na bandi ya ntoko pesa yango wana bana baindongo ngekoki to milengela na bandi to kemulai na biano epamba te moi tongo poetana ekozela yote olamuka tongo ekotana parcours normal na ye yo ndoko zwa retard ya kolamuka mais tongo longengo ekobima na yango makambu oyo yo olingo boya moyindo ekokokisama pamba te toza incapable ya kobikisa même bana ya mama leki même bana tata mwasi même famille large même liboto botami na ngozi incapable donc tozo ba miette oyo na détriment ya ebele ya baindo donc vaut mieux tozo na passe en Afrique pour de ton Afrique chinois aliaka mpukwa ndaku lelo tande Chine komi maolera ya betika liboko na mesa esi le bongi donc makamuso esenga mbongo te lelo bon toza moyenga le 13 je pense moi le 11 toza ki na mbasi nengwa rumba na hôpital basali examen bayezonga na nengwa bayebenga biso na sima toki na musala babil urgence eza fa zonga makila neza mukie soki te danger koya et puis moi na ba faiblesse tokento non nengwa bino bo tokezwa nengwa kata musala bakende na mbasi basa na 12 ans azomona mikolo na ye mais ezoleka mingi donc perte ya senso bima mingi bake babifa zonga makila babengi da nengwa sa sini mikanda na medical center esami kaka lobia ngabite zonga makila te babipona nini ngabite yo fo yo moko ya kusinye na kati musala na zone na kekuna ngai bazongisa bazongisa makila te bablinga pourquoi zongisa makila te réseau za nini makila ya mutu eza ko détenir même comportement ezaleli ya mutu ko bozwa ngai bozongisa babite ya yo eza retard na urgence tiki eza danger puis moi na parle donc à moitié mort tobi luvunu fele pesa na kenenda babi jamais okene pe ndako te signer papier ngabi mikana tuna kusigner akozo makila te jamais babenga minganga bafandi bami ko moraliser ngabi na bango akozo makila mutu mususu te faza la ye parce que akozo mi balete tulinga makambo yuzolo ba ozu yango apoyebi yango ndenge ni tebisi bango mambo osala medecine ebande pa na biso makila mutu mobimba et bakeluka produit moko batinga wana ba 8 ans bakeluka produit moko iron donc comment mi IRON ngabi ndene na confiance ko ezani babinanga eza leto beti na Google na bango anse ba docteur bazinga penza babi eza fer eza ko développer fer donc pour makile et tonda mingi donc il a fallu que na beta liboko na mesi na boy veli na boy na bina bango catégorique mana boy donc il boko c'est makilate et ba changer donne ba pena conseil parce que makila ba homeless ba tumo ya basse classe ba pesa makila jamais un riche à cause de makila pesa aucun jamais scientifique comme makila n'est pas yebi moni donc et c'est absolument la détermination na biso pour donner changer na terrain ndé bo ba ndo bongo toya tanga loi de la nature tanga bongo siku na simono anza bibeko bia bikela tanga po ezong sa biso suba to ba bo mundo bo fazonga kozala nzambe lokola mundo bonga akomi mutu nde ba chosifier moyindo yango ba teki yo il faut mundo bonga za conseil kozonga bongo nzambe po asala kwa za bongo posa eza inacceptable ba pesi yo pondu oyebi kolamba pondu te ba pesi yo pondu oyebi bongo koyeba tina si ya pondu eza na linyoko sala bongo fufusa bongo kwanga c'est inacceptable ba peso minéraux et ba kosela minéraux te ba bombe na mukile zali Afrika ta lisasi baza incapable ata bombe ata mini kaka oyo ba cheta baza incapable pamba te ba pesi mu Congo na ba milimo ya mayele ya Afrique nde bazozanga koyeba mabomba mi oyo bomba meli bango tout est spirituel tout sauf rien est spirituel même kolamba ka kolamba opoye bango
baya ko inspiré yo ndenge nini yo okoyeba ke o likasa baliaka oyo baliaka te parce que oza physique de l'homme no azaki nzambe ne yebda lakisi barasi mususu na babiloko baliaka na bakombo donc l'homme no a civilisé mokili donc nyonso ebandi na moyindo yenge nzambe sikoyo comme si biso bato ya bachosifie biso donc moyindo azonga kotanga loi de la nature loi de la création po bonga yeba kozonga su nzambe po akamba bongo mokili na kibonzambe na ye matondo mingi bandeko na biso boyo komona awa topesi benza espace epa na bino bakozala mwa mituna etangunza koyanola sino na kosukisa mwa nsambe ekozanga te mwa bokoko mwa bomesano kosepela mokolo ya mbotama ya fumu kimbangu voluzi na beto oyo aye kolakisa biso nzela ya bomoi mpona bahindu basi ebongo tolobi mokolo malamu tatangunza vraiment tosengi bino matondo mingi na mai bososolisi biso mpona lelo nde bongo tozokoba na mai tobombaki mpona matondo matondo mingi na bantu tozongisi matondo na bandeko balandi epai bolondeli biso nyonso kosila mokolo moko te ya neteni ya mibale bongo tokokota koleka na mesa bobomesano esika baindo basangani tozangaka te likasu to mpe ntsamba ezangaka te na balandi biso mpe baza neteni ya misika mituna na bino ekoyi bongo kokwela biso ndenge bongo eza direct na Facebook mpe bongo ekoleka na tele banda mpe na Tatangunza TV toza wana mpona koyamba bamituna na bino po toaprofondir yango pamba te le 6 avril lisusu eza bongo kobanda sikoyo mosala mfumu kimbangu tobenga lisusu bino bobomesano pamba te bamituna ekotikala kaka mingi na libota ya baindo matondo mingi kimia o mabota babino tobendi suka nyonso kosila mokolo moko te ndenge tolobaka mingi na mingi kasi bongo ntango bazopesa mayele efo mizalela mayele mpo mayele ezwa esika kati na yo na bandi ngonga ekoki nzete na nzete azwaka makasi azwaka bilei azalaka debu atelamaka na misisa na ye ya biso bongo misisa religion africaine tradition africaine bokoko na biso culture na biso yango na misisa na biso fumu kimbangu nde misisa na biso bongo apesa biso bokasi ya kotelama na momekano mpe netumba ya mokili oyo eza ko faire face matondo mingi na banzi tobendi suka tozongisi matondo na bino banso balandi na komba fumu kimbangu ya kimpafita balongo pe bakoko matondo sabone kwene mono sabone kwama eno gogolo sabone kwene go malutalide